liboso na yo Nzambe pe kosopa mitema na biso epai na yo nde mokonzi ya milimo na biso. Alleluya. Nous allons reconnaître par la vie de Nzambe. Merci pour notre troisième jeudi. Que nous avons reconnu. Et comme dit Kanzoto, que le col en notre prière avec et beaucoup de services. Notre monde en volant la dimension et mon colo et un message. La combona Yesu, nous sommes le pétrolier. Merci Seigneur Jésus. Amen. Tu peux te le commander beaucoup makasi. Joa Bible nayo. Ésaïe 58 verset 11 à 12. Ésaïe 58, 11 à 12. L'Éternel sera toujours ton guide. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides et il redonnera de la vigueur à tes membres. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. Les tiers rebâtiront ces d'anciennes ruines. Tu relèveras de fondements antiques. On t'appellera réparateur de brèches. C'est lui qui restaure le chemin, qui rend le pays habitable. Merci, Tofai Nabiso. Je pense au troisième jeudi, au Dozolobela du commandement dont le diable est en train d'exploiter pour contrôler les chrétiens. Bongo, de comment déjà colobé le troisième commandement, puis le deuxième, au Tebra Kango Mokola dimanche, que Satan a zopé la guerre na vie à bâtonner sur Oyo, bazaba ignorant, Yamaloba Nanzam. Donc, j'ai dit au Tikoleka, vous allez quand le premier commandement était le sambo. Les gens qui sont la tête trop gênés, pour ça n'importe quel va venir mais par conséquence, il y a les postes les mariches de le carreau ou traité de le belango, mokolo et l'élo. Trop bas qu'ils ont par conséquence, il y a motonio sur oyo aïe les postes et ensemble. Par conséquence, ils ont été à Kitoko et à Koleka. Autrement, qui n'a verset 12, plutôt 11. Nzamba kozala putupe lokola moi, motambosi ya motowana. Motowana ata kotambola na esobe to esika ma ezalaka te, esika mutako ofanda te. Na motowana nzambe putupe lokola moi akotandisa ye. Mozanga te kolia pe akolia na fin na ye à tel point que awole babilo kakolia trobaki conséquence ya misato ya kozali boso tata nzambe nzambe akoyeba ko redonner ye ko donner te quand on dit redonner on sous-entend baza ko bandela susu ko pesa
de bakopesa lisusu esengo pito makasi elengo olakisa moto wana eza mpasi makasi koleka bele maladi ya bato akobelaka maladi ya tata nzambe oyo kokute mpe chere te tutolo ya vi na ye se ya moi ya minei tolobaki moto wana akozala lokola jardin oyo babwakeli mai ya mpasi makasi koleka mpo tokota profondeur na yango makasi mpona mokolo lelo tobaki moto wana akozala lokola source oyo mai ata mokolo moko ekokaukaka te kaukaka te donc ata mai ekangami mpane mai akokangama te soki eza forage akosubir bacomplication te mpo azanga mai moto wana bongo lelo nde tokofana na verset na biso 12 nazobenda yo opesanga vraiment attention po nzambe akosala moto moko bolamu na bi nzambe akosala moto moko bolamu na bandeli nzambe akosala moto moko bolamu. Troisième jet des allélo oyo tokofana na texte wana mais verset na biso 12 atanga ngo lisusu na français balobi les tiens rebâtiront sur d'anciennes ruines. Tu relèveras des fondements antiques. On t'appellera réparateur de brèches. C'est lui qui restaure le chemin, qui rend le pays habitable. Amen. Moto oyo nyonso azali boso ya nzambe. Azali boso ya nzambe. Amen. Alors dit, le tien rebâtiront sur d'anciennes ruines. Tu relèveras des fondements antiques. On t'appellera réparateur de brèches. C'est lui qui restaure le chemin, qui rend le pays habitable. Alingo dans le texte na zanango liboso. Pour te réfléchir ensemble, te faire sortir par leçon que ça n'a qu'à dire. Donc zali bosa makomi na yo ko bandotala. Ngana bando pisa siko makameza na kati wana. Elongo na yo tango to tango. To sambela wana. Ésaïe 58 verset 12. Tango balobi les tiers rebâtiront sur d'anciennes ruines. Na français ni kolakisa bakitani oya yo to famille na yo yana besika oyo batongaka deja to yo tongaka kasi babebisaki yango zalaki effacé ezalaki détruit osalaka baeffort ebele babebisa yango bakitani oyo yo amen bakoya korebâtir esika wana amen babebâtir te les tiers ne vont pas bâtir ou ne bâtiront pas babi rebâtiront on sous-entend batongaka déjà avant babebisaka yango qui avait construit avant eza yo nango amen totongaka déjà mais babebisaka yango bakitani nde bakoya kotonga lisusu nda comprendre ngai amen yango baemployer verbe oyo rebâtir bâtir ete bakotonga lisusu amen yango etindika na ebisa motu moko azali awa bana oyo kobota amen place yo oyo tongaka to ozotonga e bakobomanga bana oyo yo nde bakoya kotonga lisusu amen
n'explique malamu. Omone yo tangaka nga tangaka bana oyo boti ba otanga le otangaka te nga tangaka te na okanza tango biso to tanga okumuna niveau moko ti ya likolo ateli po wana nkokoso ya kotanga pe kokuma. Amen. Makambo yo leka na yango ya pasi wana pona nini wana posa kotanga me papa makoki ezate pona nini tobote mebele. Amen. Ndenge bobote mebele ndenge wana omosa tura otangisa bana yo tanga nanu yo zela soki ya zwi tokotangisa yo ndenge yo tanga wana na kozela to na badodani na bakrik bana oyo boti otanga ndenge wana. Amen. Okobota na désordre te okobota na ordre po bana batanga mala sa muta comprendre ngai elongo lakisa bisika yo eshuaka. Amen. Bana bakosala nini okolinga bana basala nini baeshue muta comprendre ngai yango na biso moto moko par rapport à texte toti kotanga pe verset toti kotanga mais partie A au balobi les tiers rebâtiront sur d'anciennes ruines. Nabisu motomo makomba pesanga nabisa yo. Bana na yo bakokoma esika yo komate. Oh, moto accompagne ngati. Mona esika yo komate na niveau classe bana bakoma place wa. Yako ba bi les tiers rebâtiront sur d'anciennes ruines. Amen. Nabisu motomoka zalera lelo otanga na yo ezoka musanga lelo tala balo malamu kendaka mo classe yo na wana to tanga la kala yalaki mo passe makasi koleka français ele malanda kuna bino beta nuka lenga me ba petit ba tanga lelo nengi ba okende classe nengi ba so musuku na bato ba koti classe te mais nengi ba konji ba phrase ba verbe no ba peut-être que na ma classe. Amen. Yesa ke nengo lante ba ona bisi moto moko bana na yo ba kotanga nengi yo otanga kata mokolo moko te nta comprendre ngai nengi ba petit ba otanga la lelo ne yo tanga kete nenga na tanga kete yango na ko déclarer na vie ya moto moko esika yo koma kete bana na bakosala nini bakokoma nzoka soki yo komite bana bakomi yo sani yo boko comprendre ngata ya moto baka so comprendre ngate yo koma kisika bana te yo soka no kala musu na Congo centre mais fo mukie na kabinda okomaka ti Angola te okomaka Afrique du Sud te okomaka Portugal te mais moi no akomi Portugal akena France ngate moto comprendre ngate nano komi na France moi na komi na France amelexi nini te okomi na nzela mwana. Amen. Komi na nzela mwana père na biso ava kufa ne ya ba roba niveau ba suka ka bango ba suka la 6e primaire. Amen. Na 6e primaire afandi sa métier to ba père na balinga rapete mwana ma azu akoma na niveau ya diplôme te gradué licencié tango mbona si sa père asolba ngana ko peli so mais ay makama ba android te
mais le quoi à moi na kende États-Unis abisi maman on va sur le téléphone à côté faut mon na ngai au mon na ba koko c'est muta o comprendre nga le maman to sona mwana a mon na ba koko na abisi moto ba salia et si ko komate ba ba sanini ba kokoma une autre chose kaka te moi na komi a sona maman na kisasa na téléphone na bi famille mo na sambela pona yi. Amen. Asa mboka bapaya. Mais asa était fort. Maman na âge na ko ke supporter te mère wana. Amen. Ma mère akena poto. E ba poto. Na wata la mère le ko moi j'aime mes maman. Amen. Dédika kana VS alinga ngote. Komana ke sasa ba mère mo soit koli mais abunaka kuma mpakate. Alors ça be fort personnel. Mais ça va mboka. So que ça se fait effort tentir ka mboka e changer déjà. Donc nega omona ka mboka climat ya mboka ya okotana ndako clean et sale. Oda mutuka clean et sale. Atusa na kata mboka ka so mama lile ya do et comme ça déjà ebino bité na okoma mpaka vanti. C'est mta comprendre nga. Mama komi na mboka o akala ko na vile po nini? Mwana koma déjà va. Na bisu moto moka zala okobonga na zala bana na yo. Ya. Na bi okobonga na zala bana na yo. Et c'est que komate mwana kokoma avant comme supana yo. Amen. La betelinga solo mère moko ba fana na zona kini. Mère wana kemba makasi ko le katamba la kufi abokola bana yemo ba sundula e bana. Ya na koteka bitoko. Na koteka ka bitoko mwana mama na bundana adna mwa liboso na poto. Mwana atali pasta mama bundani mwana mi balaye. Parce que les chaînes, bangus bakenda poto. Mère wa teka katilo bitoko. So moni pas solata. Ko ba mama tika bitoko bité. Bana nga babonga na bitoko. Na ko tika bitoko te. Amen. Donc ba changer quartier, ba changer na commune, mais azonga ka référence pas à beaucoup la bana, ba bonga par rapport à bitoko. Amen. Na bisu mot moka zalia. Okotamba na mutu okotamba na wote na nzela mwana. Na bina yo okosepela ndingo sepela te na nzela ya. Les tiens rebâtiront si d'anciennes ruines. Bakitane na yo bana oya yo lobi bakubongusa yo bakokundo mal anzambe na ngamuta o comprendre ngate. Omuna ka papa musuba lobaka nini ngai bana ba usani ba okunda ngai. Amen. Pe ezala ka soki père moka kufi mère moka kufi ningi bakokundela ba nini ala mbongo na bino ya soki abokola ki bana bien te alakisa ki bana nzela te akuna ndenge ni akuna manenge ni ya mawa ya tina te. Mais soki abokola ki bana malamu bana basa ba reconnaissant akuna ndenge honneur na osaka na vie na yo na osaka na vie na ngai te Bible la Bible les tiens rebâtiront sur dans ce nous na osaka na vie na yo ba okundo honneur okolata bilambo olata te okokota pe okota te okoza oyo ozwa te na nzela nani na bana ampansa na pesa moko tole kobota na concurrence te na moto. Bota na calcul bana balia bien na moyo sabango balata bien na moyo sana bambela bien na moyo sana. Évitez que fana makamano konza mboka gratuité c'est grave. Amen. Gratuité d'accord. Est-ce que bazo makamano malam ko bazo malam mo te professeur a pesa ko malam ta comprendre ngai
ce qu'on se peut tabaner belé par rapport à calcul gratuit, nous comptons que ça aussi. Maintenant, on a une gratuité. Aspect même la gratuité. Mais comment battre là yo? Tanga battre là yo. Oh, soumis moi na te. On peut faire le solo. Ma père n'a biso ba beta ma bé. Tu peux te mana désordre. On attend la vérité. Bana ndala akolo sa père face à face. Père option na ko bona vilenga zayo. Obota biso loka basa koma nguba masango. Owe laki na nfi. Ya père mususu. Omono ko mimpaka osanga tina mo ba etse malunga pona obota biso mabe ta père wana. Obota na calcul. Na 4. Ya mundela sana mbonge bele milliardaire boto bana combien? Moko osa kusna na. Okimanana. Yawana bana botile musuma botami kitoko baolela Kosovo. Tera mo mona kuna 12 heures sauf équipe na 15 heures kuto mo dama. Ya ndenge ni dama zango. Akomanana kuluna. Akomanana yibi. Akomanana ndoki aolela mtrebiso. Aolela yo. Muta comprendre ngai. Mutana calcul. Ça a commencé. Amen. Si vous avez la dette, si vous avez un milliardaire, si vous avez un mogo, akufi atiki ni mwana mbongo nyos. Amoni mbongo ebele atiki mbongo na orphelina. Yo ça kalekinde. Bon le tien, il faut rebâtir quoi? Amen. Il faut rebâtir où? Comment il faut rebâtir? Parce que nous devons comprendre ngai. Moi là pour ça jouer à des ah qui pas un voisin elle pas au final pas voisin tout à l'heure sur la canda panel papa faut que papa avancé mais aussi quand on a des autres écoute na sur moi ça m'a longue na h là yo déjà 3 libanda puis moi na maman oh ça cause na na mwana mwa bota na désordre tuna nini akomandoki abimaka na mama na ye na ndenga butu do mama lokolo bebisanga pe lokopepisa final faute mama na pese toli olingi pa okoma te koma bokola bana bien ah moto akompane ngati olingi olata ne olata te bokola bana bien olingi omele te bokola bana pour la désordre. Nous n'avons pas d'ordre. La calcul, que ça course. Pour pas nous souper tawana. Maman va beaucoup de lobby. Va rouler sur lobby. Bible est obligatoire à terre. Banon a boti il faut. Bakunanga terre. C'est obligatoire à terre. Bible lobby nangai. Si quelqu'un n'a pas soin de sien, spécialement c'est de sa famille, il a régné la foi, il est pur qu'un chrétien. Et le mot là que ça, yo babota, nga baboti. Ce qui t'attend au pambola ngai, naza koyeba kozwa soit maman nangati, papa nangati, naza mutema mabe koleka na ndoki. Mais c'est obligatoire. Amen. Yango monaka mwana o papa buna pona ye na bi sema mama kazali awo na bi famille moko mwana otanga classe akesenga monga minerval papa bi mbongo ezate ana mbongo na ndako mais mama azwali puta na ye super kutute soso aketeka apesa mwana monga minerval na bi papa moko kazali awo teka ta sapato teka ta costume mwana compagnie wana susata lobi akozongo sala yo 10 sapato pa sapato moko akozongo sala yo 20 super na pas kuta super te soso donc linga mwana sacrifice na yo pona kotanga na ye ozolona na mona mutu moko te na vie alona esika malamu azanga kobuka te donc olona mabana babana pe kolona kitoko pa bana
tant que c'est classe ndenge yo lingi te faut ça ka docteur faut ça ka avocat te tika mona za liba ko sala choix na ina za nga coordonner côté de melaite li pa pour la tna salon sapatna salon o la tna salon o yebite se ndeka o koma coordonner akoma na niveau nini o la tarabila ba kombo te dans le sekabana azanani bongo temela ka mona sa kuté pour nani musala malunga te musala bola te yaya ko la tate so za posa kuté yete so za posa coordonner ko la tate sapatu te tali papa te tambala makolo parce que mtawa comprendre ngai elongo la sa tika mona sa la choix na ye accompagner ka na choix choix ya ko sala ko pa mololobi mdoka zola nanga ya na bisi moto mokaza a parent ou comme parent lobi soit responsabilité à bana malade ko bota na désordre te bota na kaliki la nzambe o na ko bota 12 tribus d'Israël ya o les 4 êtres vivants o les 26 ya o sa kaliki na Kongo lelo amen makamso za kala ngangu kala technique mama sunga papa bobo na désordre te ba ko finga yo bana wa ba ko tonga yo bana wa yana bana muswa ko zanga na maîtrise ko beta nayo pona ni ba pour te malheur à vie na ye alors pour risquer de wana te kala ngango kala technique ça me comprendre nga et local bosse ni balé tangesa mwana mbana mona sacrifice na yo implication na classe na ye a outi classe aye o se sacrifier tanga vérifier cahier vérifier devoir pesa mbonga minerval mwana mona te mama kota kama makambo na ye c'est ainsi que lobi na kata mtezo ba mamoyo ngana bonga papoyo ngana bonga na ata mona ba remords auta bana ba décision que papa nenga ko sala maman nenga oza yango so mona mutu mususu kutu mama na yete bakoma kindenge ni amen akoma kindenge ni abota yete maboko lié kaka alakisi affection mama pesa ki yete a récompenser muta comprendre ngai. Merci Seigneur. Au bala mobali oyo okute na bana na bondeleo gérer bana na bien lokola yo. Attention. Oyo yele mso ko sungu te ndenge wona ko sunga yo. Ko sa ba calculer terre mo ko biloko ko lia. Surtout na rentre oyo bangoni biloko kala e onde sika sika. Bakaye ya sika, saki ya sika, bakechi ya sika, ba crayon ya sika, ba biki ya sika. Bangoni ba bete biloko kala. Loka ba maiki kala mbai. Leta mwana sika tenda biloka sika. Parce que mutawa kompane ngai. Mutawa kompane ngai. Donc ataba mwana mbana mwana tabi mama botanga kuta sundula nga ayaka te mama zo bokola ngai. Na ko soke ko le mama na. Parce que mutawa kompane ngai. Parce que mutawa la nga malamu. Na yebisi moto moko soko zu so bana le lobby. Ba ko so na lobby. Na bisi moto moka salia wa soko so ya bana na yo malamu lelo lobby e ko za tu ba ta pe so ya yo bana wana ba ko tonga ka banda ko pa yo tonga te amen yo tonga wapi na Nswangi o tonga wapi na Madoa ya ko tongolonda wapi na Limete yo koma Limete déjà yo o le kaka na mutuka te Limete zo pepa mais mwana oya ko sa nini akotonga wapi na Limete akotonga wapi na Moflere akotonga wapi na mak onera na yo pa yo koma na mak osole gaga maka pe na ko kena kazandu ma campagne okosuduka mukomoko mwana sa nini akotso maka na osaka pa yo koma te mwana okomisa wa nzambe na amen amen
na version na tangi wana version wana les tiens rebâtiront sur d'anciennes ruines na lingala soko sa lingala ver lingala ele biboye bongo okotonga lisusu mboka oyo ebebaki. Amen. Donc lingala etango te bana etango nani yomoko. Amen. Lingala o na tangi na France babi les siens bakitani yayo. Mais lingala ebinini yomoko bongo okotonga lisusu mboka oyo ebebaki. Amen. Etindiki nga naibisa yo lelo. Amen. Omoni esika ebeba na vie na yo. Amen. Nini beba otonga ngo lelo nzambe na nga. Esika ebeba na vie na yo otonga ngo lelo. Naibisa ki yo jeudi passé na salon. Amen. Naibisi yo lelo. Naibisa ko dimanche waki wap na piscine na Bethesda. Uta comprendre ngai. Naibisi yo lelo. Amen. Wana sal examen. Surveillant Nzambe. Examen au sala a tombolo. Tombo soko zuto sana. Zoba ya dego 000. Pe ba kesolo ba tuna yo. Ezomona na kai. Ba compliqué na bangote. Ezomona. Donc on ça te fort morote. Yo sa nika. Manoko manoka. Le lusa makama komate. Ndi magaka. Le reste en ce n'est qu'à souhait. Nta comprendre nga. Twandi manokaka. Ouais tu connais nini? Etali yote. Yango na bisi moto moko le okotonga na vina yo. Oyo no se bebaki. Oyo bebaki ni be na vina yo. Na peut-être santé. Et à mon salaire, les gens qui ont okotonga na vie, oh ça gini et bebaki. Voilà partie A. Deuxième partie, babi, tu relèveras des fondements antiques. Babi, tu yo. En français, partie A, babi, les tiens. Deuxième partie, babi, tu relèveras des fondements antiques. Et là, qu'est-ce que c'est? Yoga verbe relever. On sous-entend. Et ça va lever. Basagini. Babouga. Force à ce qu'on est. Pas relevant. Père Nabino Tangaza, Gavano Tonga Banda Kumoro Chebino. Ah, Tonga. Akuma Nanda Kumora 2 chambres salon. Abanika Rotonga, on voici. Akufi na ye. Ezaki nini? Levé. Il faut ça nini? Aussi ça. C'est comme tu as compris. Et si ka père na bino a 4 yim to rosuka sam. Ah, on connaît musana ko na suka. Donc père abalaki na masuka ga ngote yo ça nini? Osuki sango. C'est ça qui veut dire relever. Abandaki na ye fondement. Ya kala, asuka, akala. Yo ça nini? Oba kisango osiri sango pos otongia. Sko yo kana beto sko biloko nkolo baki na bisayo. Par rapport à ce que tu relèveras des fondements antiques, c'est-à-dire okokende epai papa pe maman bakenda te. Amen. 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 Papa Sarah bakaleki li moko seri moko ya malam pona yo. Mais famille basani ba succès dans balé fondement antique. Abane ko kata kitoko mais suko na nzela. Yo soko sisi classe okotanga na France, yo okotanga na Belgique. Il faut que na Grèce. Yo na mona mayena yo faut que na Ukraine. Ba Ukraine le taba Ukraine kala. Mais père suko na nzela.
tant yo moko yi na ba fourno ke France, Ukraine, Grèce, États-Unis. Pas hyper à ce qu'on s'en est au relevant. Et le monde là que ça, au kokende, na kokende. Et pas papa n'a kendate, maman n'a kendate, mais yo comme. Mais à kanisa kokende kuna. C'est ça la pensée, la texte. Et le monde là que ça, le kolo kuma mwana nzambe. O lingo lingate, o kozana avancer par rapport à père nayo, par rapport à mère nayo. Tela ba kalki yo osa lelo andako yo kotonga. Amen. Biloko yo kosala. Père na bina bulaka ndengwana. Non c'est massa. Na otela ba kitmo tuzaka na shebiso na parler. Amen. Na bâtisse ngoza bâtisse antique. Ba coussin antique. Ba makolo antique. Ba télévision antique. Yo ko na boka noir et blanc lelo na era lelo. Eza biloko nini? Antique. Lelo na kata ndako na yo ningo kotonga. Oko tete va combien de pouces? Vous savez combien de pouces déjà? T'es à 32 watt. Ah! Na kena pala vi na nga moko boya koti singa na kata pala eleki na yaya. TV ko bana kwa oti kwa oti. Kwa chiko. Yaga! Yaya. Omoni boro. Eze bande la vie. Nzamba font la cage. Na beta maturu moko na Dubai. Na ke mwa Chine. Na zungi. Biloko eko sauter. Eko balisha litendo. Boro. Tala vie na yo. Tala li papa sombaka li boso na vesuka wapi. Amen. Parce que mutawa comprendre ngai. Mutawa comprendre ngai. Bablo ba père na biso ba zalaka nango yo koko tanga ta mukolo moko. Te. Ba père na biso ba via banaka li boso ba ndako. Oto ba kita ndenge ni. Jardin. Yo bana kita ndenge ni. Bana kita ndenge ni. Ya plastique te ya. Bana plastique. On se comprend hein? Au bois que si jardin. Bana nini? Na plastique. Tant on pousse des mokozuni rouge, on pousse des mokozuni bleu, on pousse des mokozuni. Ya ba kiti mo reza mikolo o mona ngo salitete. O mona ba kiti o eza momentanément anantanda. Est-ce que mtawa comprendre nga? Biloko lo somo le eza nini? Anantanda. Zelanko na fungoloji. Amen. Soko la fungoloji. Même quand ça nini yango na saka na mutu moko zalia ya o ko zalobi ezango za ngo lelo te. Amen. Yango ekotali sa yete et pas yoko koma papa saka nini akoma kate obi na 29 miseko na vitesse ya makanisi ya na vitesse na ba projet vitesse na ba création. Nda comprendre nga ya okosoma téléphone lelo nda sa nini Monsieur Solobi, au sani, au teki oyo, au bakisi mbongo, au sombi asika. Amen. 2 mois après, à Sanini, à Monsieur Moussous, au monango c'est pas Sanini. Au teki oyo, pour nini, viter ce téléphone. Il est là combien de G? Ah bon, ça combien de G? Ni le secoya. Au long sur la tour, au coup après Sanini, aux en attend. Tant que vous en attend Sanini. Oteka obakisi osombi oteki obakisi osombi nzo ane père na bina mangla sakini parce que kana bonga kalawana mutawa comprendre ngai parce que mutawa comprendre ngai na bisi mutu moka zali hawa lelo yango mona ngana batana mona na o comité. Amen. Atana no bongi tenga mo o bongo no ka lobi atana no bali tenga mo o ba lo ka lobi na mona mutu moko na vie andimaka ta koko bonga na vie mais na na avancer ya ye mais na minute ya na bikamu ya obinga na ipene ya komele na kopwenga bakala ngathi na kotolo o comprendre ngai o comprendre te
bozaka na kambaka na yo bana ko kabele msubi ko kolia le msubi lamba mais azuma grâce moko abetika ka DVD esimbi ndenge simbeli ndako pesa kutumbonga billet azate ya visa azate passeport azate kaka ndenge azwi agence wana basomele na passeport na visa na billet akei yo tikali wapi mboka bangungi yaza wapi mboka sangungi aliko na vitesse omwena mboka na biso soko moni pigeon ko sani otele mutambo ubaki banguba mike akona soko na posani okange osali bulu kaka pigeon ekola fufu sakoma masango macheleki mena mboka mundelisa nini esthétique mboka amen pigeon esthétique nkelele kutu nkelele esthétique mboka nkelele esthétique na ba dendo isoko récupérer dendo amen mtawa comprendre ngai yeso bole vrai ka boro ba minde ba so ba biloko te biso boro kuti munene ete kaka nini simanai yango saka calcul pili na bisi moto yaya na opeso toli amen amen tu relèveras les défis oh nzambe nanga na bi tu relèveras les défis na bi tu relèveras les défis moto aseka yo beso pesa nga pasi pole ba ko kamwa yo na bisi moto ba moto aseka yo aseka po na vie na ye asomi 323 aseka yo abitaka lebe ko bana tuareka ya moto comprendre ngate ye abanda vie na Mazda 323 aseka po ta makozo na kelika tata nzambe yo bana TXL ya moto comprendre ngate esika ko koma ya koma te ya salate ya simbate il te dit ce soir tu relèveras les défis oyo papa sala mama sala oyo ko sala ekoleka ya bango au nom de père nanga bisinga Josué biloko yozu na 10 ans ngazo na 30 ans amen amen so konga na zubo mo na 10 ans zo na 30 ans il a que si moi on a 17 ans on a combien na 5 ans au comité soko kongo baté je les reçois au comité na osaka na vie na yo biloko père bino azwa nyokama yo nyokama te ya bisuka mama na bino azwa biloko nyokama yo nyokama te oko dans le monde de la vitesse et la facilité ya na bien oko dans le monde de la vitesse et la facilité qui t'a fait entrer c'est Jésus l'homme de la croix le Galiléen le tout puissant anengo ya mbaye oko dans le monde de la vitesse et la facilité oko bonga na facilité oko bana na facilité oko sima na facilité au nom de pourquoi facilité aloba j'ai formé pour vous des projets de paix non de pour avoir quoi et le mot là que c'est et la facilité ce qu'on y est baraté nous avons ça bon ça déjà vu nos cas là on écoute dans yo marma ça ça kani ndimana vous comprenez c'est vous comprenez ça l'oba déjà j'ai formé pour vous le projet de non de ce qu'on banal bien ce projet de bonheur la kisini amen na comment ngai na comment pona nai ouais ça ni facilité yo yebi déjà te abisa ça bongo ça pona yo projet à bonheur mais il y a malheur été pour lobi na ça ma car so yo ndimo sani au côté c'est la facilité amen donc ozo kemba pamba amen ozo lela pamba souci la souci kotanga batol ba plafond et ça de ndimanoga amen. Vous avez compris ngai
ndimano kaka soko ndimeno kaka promesse wana pe otabe bakamazo bisayo olingo linga te yaya okota na vitesse en termes de la cavante apprêté il fait toutes les choses belles dans oh comprendre ngate ozo comprendre ngate amen nzamba saka makam na retard te asaka na retard te merci obalanga papa nanga makam na mona mikolo ya pasi ya mawa ya mikakatano na tuno mutuna Ana abotaka Samuel nana songa abota Samuel Ana na tuni nana songa Ana abota Samuel nani na tuni nana songa Ana abota Samuel nani na tuni nani asonga Ana abota Samuel okomite question mususu nani asungaka Jacob akoma Israël nani Zambete moto asungaka Jacob akoma Israël eza yana ye pona nini soki yana abotaka incompréhension nanga kimate anga tika akoma Israël on comprend parce que akima yana ye akende pas là-bas amona oyamona akuta babelake bele na vie na ye tanga zonko pesa komona ni elakisi na vie na yo soki betombe sa te okuma ndenge nzama kanozala te on comprend po bituma oyo komela ana baboye kofinga etinga sa nini à la dimension prière amen abotaka mwana bibotela te abotaka mwana pamba mpona nini pene na mutu akotaki na monde ya prière makasi petanga okomi na suka zoya tabini kosoko opesa na sani na kosongisa apesa mwana nini siko makambo ozomona na vie wana ozoyeba tekisa mpona yo nini pour ta élévation pour ta gloire pour ta puissance au moins dans le pasteur nazali awati ebine na koma awa amen ebine na koma amen ebine na koma awa oyebite metika na bisayo soki na yako bana ko bana église oyo eza bana ko bundisa nga makas na église na wuta amen nazaka pasteur a mwana mokie bibosa mikolo bano bunisa nga makasi na kimaka na kensuye na bande église oyo bango bayeba te soki bitumbe ezalaka te mena yawa eyepozawa te tusuma lupango te. Il n'y a pas de gloire sans combat. Il n'y a pas d'élévation sans sacrifice. On dit que ça va tomber là yo. Ni va pas à l'élo. Kono comme à l'élo. Kosa à l'élo. Ni va pas seconde l'élo. Ça va sécurité. On s'est efforté. On recommandé. On rebongaté. On resalaté. Accepte tout. À cause de Dieu, c'est ainsi que Dieu te fera arriver là où il a destiné pour toi et moi. Amen. Dieu peut te donner quelque chose, mais il faut se sacrifier pour y arriver. Amen. Olingo comme la motoana. Il faut faire ça là. Amen. Olinga mingi conséquences. Mais au bout il y a une démarche pour comment la conséquence. Ça mène à l'erreur. Amen. Na bosana expression moko mpona mo ebisa ngai bosani mais lika kloba boy omoni nzambe na biso afada apambolaka na ye mais afana ozali pamboli wana ezalaka na bapréalable yo nanga tolingi préalable te tolinga nini le pamboli na bala na voyager na sala na bonga na
na comme na facilité nzoka ne ko bonga za kana prix. Amen. Merci. Lombonga yembi bato nzamba to mola lobabi nini ngombe la kisini mabolongo na se olingo sambela te olingo yebana olingo sambela te olingo bonga la vie olingo sambela te olingo batanga yo. Amen. Les erreurs tu vas relever les défis, mais il y a des sacrifices dont vous devez admettre pour relever les défis. Ceux qui ont se sacrifié, na se sacrifié, avantage à cause de moi, ba sacrifice en paix. Il m'a dit quoi pour eux, à Tindika, il m'a pas zana. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? Nabi si moto moka zali a. Mama na yona mama na nga basaka makamususu. Oyo yo ko sala ngolelo ko lekana ba. Na okanta père na ngai na vie. Azaka na mutu kamo benga ngo Mazda. Ce qui n'a un beau santé fait à la 626. Ils ont piqué. Mais ça a été Mazda sombara serré mobwe. Bande konae bandoki. Bama ko bula na ngona butu mais na moye bula société. Amen. Mais ngana bandi vie. Na mutu kani. Hein? Yo merde mais na bandaka nini? 626 ya voiture. Ebi sumutu kango ya voiture. Yo bena nini? Amen. Est-ce que tu comprendre ngaya? Kaka na mutu ka dezo leki mer na bino. Tu comprendre ngaya? Ezo la kesa na vie na ona vie na ngaya. Niveau nzamba zo memela yo. Eza niveau mama na suka na mo. O comprendre ngate. Yo comprendre ngate. Ta vie mta comprendre ngaya. Amen. Et si ka perde bina suka. Est-ce que vous savez? Na bisi moto moka za le babina ebisa yo. Amen. Et moto za Élisée na pesa Élie. Okomi? Est-ce que Élisée banda? Est-ce que Elias wa sukaki? Na bisi moto moka zalia. Tu vas commencer là où ton père s'est arrêté. Aïe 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 aïe. Moto comprendre ngate. Là où ta mère s'est arrêtée, tu commenceras là. Asuka le musuna soso banas. Aïe aïe aïe. Moto comprendre ngate. Est-ce que papa la kufa? Yo banda wana. Est-ce que maman suka? O banda wana. Osa Élisée alléluia. Osa Élisée alléluia. Osa Élisée par rapport à Élie. Là où Élie s'est arrêté, c'est là où Élisée a commencé. On comprend ce que ma parole va s'arrêter. Tu relèveras les défis. Tu relèveras les défis. Les fondements anciens. Tu vas commencer à faire quoi? À relever. Amen. Et le camisato. On t'appellera réparateur de brèches. Esaïe 58:12. Barobenga yo réparateur à brèche. Amen. Soko yé barité. Na rappelé yo. Tu n'as informé yo. Ba rappela ka moto o makamba yeba déjà. Ba yo makamba sa nini? Ayebite. Soko yé barité na soko informé yo. Au moment comment on a nzambe. O ma réparateur. Non, comment moi nous sommes comme un réparateur. Parce qu'au réparateur, il y a nini. Un réparateur, il y a brèche. Brèche, c'est la Amen. Amen. Brèche, c'est la nini. T'as un dictionnaire à téléphone à côté. Vous avez un t'as là. Brèche, c'est la nini. Na tu no brèche, c'est la brèche.
brèche ici, hein? Et là, comme on est bébé, il faut ça. Parce que moi, déjà, il faut ça réparateur de brèches. On sous-entend les mots qui suivent est assis par rapport à ces premiers mots, réparateur, brèche. Donc, moi, Ezolanda, ils ont fait la place dans moi les boss. Donc, bah, pour réparer, bah, réparer. Là, ça se voit là. Dans Nzambe, alors comme ça, on est là. On peut réparer, biloko et béba. Est-ce que tu comprends? On comprend. La plupart des réparateurs à téléphone, les réparateurs à kit, les réparateurs à biloko news, la plupart, les biloko à lungate en dans bango. Abon sara téléphone à téléphone à lungate. Eh bien go. Abon sara bakit à lungate. Mais laisse-moi te dire ceci. Il y a un réparateurs. Vous avez bloqué ma lunga. Aïe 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 aïe. Nabi oko repara ka biloko sa biloko ma. On repara li bala mesobala déjà kala. Mo ja comprendre ngati. On so repara mo sala, on so yaka déjà. On so repara mo sala mo te bako sokola pakala. Mais déjà mo sa nini et fanda. Donc il y a différent. Pourquoi? Parce que le Dieu que tu as reçu, le Dieu que j'ai reçu, à ça réparateur ma bonga déjà kala va réparer. Babi, on donne que c'est quoi? Amen. Soroza mbongo to repesa mbongo. Soroza lamba to repesa lamba. Soroza bien to repérer mutu ndengeni. Docteur pour asala opération face à ndengeni. Santé malade. Ndako sani. Soroza mutu ko opération. Hein? Et longo la que ça. Il le la réparateur ba brèche. Il faut ça déjà ma comme fanda. Pour réparer na facilité na mon professeur mon côté les pomeza loko mon côté que pesa mayele so monango so mona et le monde là que ça yo loko la réparateur à ba brèche yo moko déjà makame se fanda et yo tambola et ce que liboso et simba ozo réparer ba ninga est-ce que tu comprends nga est-ce que tu comprends nga donc tu peux pas réparer en état besoin de la réparation. On comprend nga yo so faut pas réparer pour yo moko yango ba lobaka aveugle akota musata mukomote ndeko na aveugle ba osani donc faut na omona na tamsi avec pasani ya ngana zebi so lelo ndenge na compagnie na kokufa jamais bobola loka imbale ndenge na comprendre nzambe lelo na bible ndenge na comprendre ye fona le kabato ba pagano na mbongo bible lobi les voleurs viennent que pour dérober détruire et égorger moyibi ayaka pona koboma ko bebe sape ko yiba menga na ipo bino ba nanga boza na bomo bomo sani e fuluka. Donc, Yesu, parmi les raisons, il y a un bonga. Quand on dit que fulusa, c'est aujourd'hui récipient moko, to cantine moko, au mai, et tout dit au sani, au tasuma, et on l'a rempli. Donc, Yesu a pour sani, il fulusa. Peut-être on se fulusa, on a kimia, on a sengo, azumo libos. Et là, c'est nini, yo lingo lingate par rapport à vers au bonga nanko. Parce que pour essayer de faire du macaque. Parce que macambo na ote ayo pour la nini. On a compris déjà. Pour na uta na zangaka golia. Na zangaka golata, na zangaka komela. Na moni ngazo pesa ngagolia. Awo pesa ngagolata. Awo pesa ngagomela. Ndenge na o changer. Yango mona na viso ko kulukonso na makambo na baloni. Ko banga tesali. Pour nga simba déjà yana ko tipe ko simba wana. Est-ce que vous comprenez? Oh, libala nanga, oh, mosa nanga, oh, makamu nanga, oh, makamu na bito ko bangati. Nga mo na bala yepo ko bala. Amen. Na bota yepo ko bota. Na somba yepo ko somba. Na somba lupango te, pe na otong. Elexini. Soko so le nga za lokata bito ko bangati. Okosani.
on donne que ce qu'on a. Espérance on a na sala. Yango na koto posanini. Okoto pena yango. Na ebisi moto moka zala soko yebakate robonga nango. Ai. Nabi orobonga na. Orotamba na motuka. Oroswa mapango ya. Na mukuse okozwa esengo oyo nzambe abongusa pona yo. Alobango na Bible. Ngamu na aloba na hotel ça ko interpréter comme makombi. Abi on t'appellera réparateur de brèches. Faut obongisa kama kamba bato. Yango na lobi moto moko bozaka na ye azolela libala. Aolela mosala. Posala nini? Posala nini? Posala nini? Po osunga sani. Moto moko na vi na ye ana posa nzamba pambola ye na mbongo. Mais azo sambela na place nzamba la kisayi azu mosala a voyager. Mais anoti moto musa bonge na vie. Et la risini. La risini. Donc nzamba bisu yoko se déranger pour la vie na yote. Amen. Sambela pour le pays au bon déjà. Et c'est ma cambia yo. Yo bongi sabatu. Yo sanin. So bonga déjà kala. Donc ce soir, je te dis, yo déjà comment réparateur à ma brèche. Pour ça, so bonga déjà kala. So bala déjà kala. So bota déjà kala. So faza déjà kala. Oh, so mone sa yo te yo déjà ma kala. C'est ça la pensée. Amen. Quatrième des choses, celui qui restaure le chemin. C'est-à-dire moto oyo azongisaka makambo nyonso ndenge ezalaki na kala. Amen. Lelo nzambe azokomisa l'intercesseur. Amen. Azokomisa l'intercesseur. Donc aujourd'hui tu ne payes pas pour toi. On ressemble pas la famille na yo. On la famille na bino. Bayana yo. Baleki na yo. Bandeko na yo. Quand on dit restauration, ça veut dire quoi? Tozo bongisa eloko sagene ni ebebaki. Tala makambo ebeba na famille na bino, papa na bino, mama na bino, ya na bino, leki na bino. Papa zo sala makambo etambola kitoko. Bozona kitoko, bomela kitoko. Fête makambo anniversaire papa zo kota ngona facilité pour nous c'est pas kitoko. Bah retourne, tu veux que nous puissions fêter votre fête où? On est d'abord à Sérouane. Amen. On est à Sérouane. Son autre lelo. Papa n'a bino à tout la race bino. Tu veux fêter où? Ton anniversaire. Pour l'année. Maman Sani. Maman Beba. L'excellent. Nous faisons ce marmanin ça il est beau. C'est ça la pensée. Maman zoté kado songa na ndago ako tanga mbongo te abwaki saka bisko sani. Botangela ngani botangi tangi mbongo botangi tangi mbongo bolebi boyali ezala sonde wana le tosonga ndenga kala muta okompane ngate le tosonga ndenga kala negi mama salaki negi papa salaki negi yaya salaki tosongisa bango na ndenga kala c'est ça qu'on appelle la restauration. Tu vas restaurer des vies aujourd'hui. Il y a des gens qui ont chaque fin du mois, nous avons encore sa provision. Ça a l'os kotak, ça a sauce kotak, ça a tomson kotak, ça a makale kotak, ça a wangile kotak, ça a mamadese kotak, ça a kotak. Et il y a sous l'élo, tout le monde s'en yana bina vaja kenda poto makamezo sima alaki bina robenga bino totika kaka mama na papa bakotika na kisasa oyo alandi ye akedeja mosusu akedeja boyi kaka sango te bakoso ya makambo akangiye abengaka de botikala 4. Amen.
bon ça m'a donné un cas bon bimisaye bonjour c'est la force quatre petits sanini balandaye donc comprendre ngai les trois sacs makamakanim te sunga tana famille na bino yaya na bino papa na bino nini bazaka kala et ça n'a pas changé que les choses sont bien papa kasi makamelo changer à mboka te na tuna yo nani ache makamamukili na tuni yo nani ache makamamukili yo ko che makamuté babiré n'est impossible à qui non c'est lui qui croit na bakisere babi nyonso okuloba nzambe akosala nini lelo koloba na lelo kosala nini libala oyo ebebaka ya yaya na bino na motu moko malungo kosala nini ozongisa olongoli jike wana opesa jike mosusu nzambe nanga moto akokomprendre te libala oyo ebeba ya yaya na bino malunga azaka na ndeko kolongola debito osali opesa ministre nzambe nanga moto akokomprendre nga te na bino tosala restauration na famille leki na azalaka mwana malamu leki na azalaka mwana malamu akuti na ekinga bato mabe abeba osala nini oloso mwana malamu ndako comprendre nga mama bota mwana kuba mutu basi mais mwana wana zaka mwana malamu yoka kombo Dieu le fait. Dieu est amour, Dieu est merveilleux, mais petit à comment équilibre à comment Dieu mauvais te dit mauvais. Amen. Pour équilibrer à côté chaque soir maman de musale bandi nata mukina yo parce que personne n'a rapport mais pour que maman kaka ozo batela ye nous sommes ce cas là Dieu le fait ça me doit comprendre là et tout ça première intercession tu vois que songi sa makambo akala nazana leki danga mona malamu mais le leki wana beba est-ce que ça me rapport na bao kango moko na finayo Satana asimbaka jamais comme mabe. Amen. Asimbaka jamais comme mabe. Ce qui a asimba leke na yo, papa na yo, ya na yo, ndeko na yo, leki sini. Alo ka kitoko. Le faut arracher. Le faut botonaye. O songi sa makambo le sene zaki. Akoma ko bela bibela bela. Soka amo bimi fa bela. Eloko moko abeli eloko soka bosimbo makambo ye yaya il doit changer situation nyonso mbongo bosa makambo so yekene kana nini bakisi naye ezofele na ba voyage ezofele makambo lupangu ezofele makambo tuka ezofele makambo ebele mais ozo continuer kaka kotika ye nde onzoka okoko changer makambo lelo pesikoyo pona suksa to sa prière et le Kassobabi rend le pays habitable. Amen. Mboka oba bafanda la société. Amen. Il faut ça être babasani. Bafanda. Et la kisini. Et c'est qu'à qui met la raté. Et c'est nous a deux fessani. Nous au côté kimia, au côté penini. Natuna mutuna mutu azalaka na sengo to azwaka sengo pe kimatango nini mutu azwaka esengo pe kimatango nini natuna mutuna mutu azwaka esengo pe kimatango nini na matango makambo tambola mala beki mezali pe esenesa nini esali elakisi lelo okokotisa makambo malamu na famille na yo mpo kimi ya esengo peya ntango tobi makambo malamu elakisi nini moto aza kose dérange te. Amen. Moto aosanga eloko te okotala famille na bino nini bozanga nini yana ozanga nini papa tozanga nini mama tozanga ezanga sedela kimia ana esengo ata le na ye lene
na katayela bina bala mbazo nyoko le makasi esa mama sani ni parce que pour azo exophone mama sani faut se mettre na yaya na mbaye na papa azo na kimate pona nini ba tu se butu pe lokola moy makamanda pour le pas enfant de la famille azo kimate ngoni na sem so se met le pas parce que tu as compris so ka simu pa na idong ba ko benga na yi ba ko déranger ba ko benga yi afukime a penesa yim to ko pesa kimia na lelo yim to ko pesa sengo lelo na pema kambo pesa no ya makamisa tu amen lelo aux intercesseurs mais motuno se tente bayoka kaye amen on ça la prière à ma carte pour te sambela ma casse on ça prière ma on sauter prière cause ma kelele le quoi l'église mon a outé catholique nga et déranger mais ce qu'on dit prière à ma kelele était et le calibosso faut aller au centre nzambe ayoka kaka prière bato baza basantu celui oza mosantu gloire à Dieu, c'est la première des choses. Secondo, il faut être agréable à Dieu. Quand on dit agréable, ça veut dire quoi? Est-ce que makambo ça c'est pesa nzambe tout se pesa nzambe te. Troisième des choses, il faut être docile à Dieu. Makambo ça tout. Pena yebisio. Lokola yozo sambela pona bango. Moso bunga déjà avant. Makam ekosambela yo kokopana ngesa mate. Oh, pour ce qu'on s'en va yoka prière na yo pona batuana. Faut ça mon santo. Deux, agréable à Dieu. Trois, docile à Dieu. Quand on dit docile à Dieu, moto o asala ka mouvement ce qui nous a donné te kendete. C'est ça la docilité. La dépendance totale à Dieu. Ma commission. Amen. Donc, on va la prière. Est-ce que ça me sent? Est-ce que c'est pour ça qu'on s'en est? Est-ce qu'on ne dépendra pas de Zambé? Tout est. Comment missionnaire? Ce qui osa awa. Quand on a mon nom, on peut mon nom. Ce qui osa awa. La machine soit mike na tika teti le sali. Osa mo santo te. Na bondele. Tele merci que ça. Otala monena de kanga s'il vous plaît. Et la machine mike na vle tile le tikité. Tele me bon sali. Masuma mike na vle na le tikité tile lo. Tellement posé. Donc la monnaie n'a été quand même sur là. D'ailleurs, mon gars dit le nom de l'antiquité. Je vous en prie. Tellement c'est que ça. On s'est conscient. On peut pas monnaie n'a pas monnaie n'a été. Pour ça nous sommes mélange à mon santo. Avant dernière, je vais dire 5 fois. Et ça a grillé de Pansambete. Et c'est que les Pansambete. La bonne de Lyon.
otelemi siko ozali kotala moninga te kanga miso na yo makambo ozosala eza agréable mpa nzambe te nazobondela yo telemi esika ezali yo oye liboso kanga miso s'il vous plaît ya misato makambo ozosala esepelisa nzambe te nabondeli yo telema esika eyali yo moko oza komikanga na yo ya suka makambo ozosala esepelisa nzambe te esika ezali yo otelemi yaka liboso otosaka makambo nzambe alobaka na yo te otosaka ngo te oza docile te odepanaka mpa nzambe te telema s'il vous plaît makambo nzambe alobaka na yo otosaka ngo te otosaka te otosaka te tosaka te abisala boye yosali boye ke na gauche oke na droite ke na droite oke na gauche nabondelo telema esika eyali mpe ya suka makambo nzambe alobaka na yo osalaka ngo te osalaka yo lingi kotala moninga te yaya oza kozwa deso vi na yo okipe ye te telemi esika ezali yo moto telemi pardon yaka liboso yaya merci beaucoup pour le respect merci pour l'obéissance yaka na liboso biso te liboso yebisaka nzambe nakoki te yango na telemi kanga miso ye liboso nakoki te yango na telemi ndenge oyeli liboso likambo nyonso osaka nakokisa ngai kaka naza incapable na ye sala mangolo sambela nzambe yoka losambo biso nyonso elongo tosambela epa na nzambe tozobande merci mpona toli apesi yo mpe apesi ngai tosambeli bondela pesa yo matondi tokei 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 ozotonda ye ozotonda ye ozotonda ye ozotonda ye oza na se bandomata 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 oza na se bandomata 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 nguya na bino po nalingi nalobela satana mpo na libota na ngai maboko ozobeta ale tokei tokei yawe na tokei bana na yo soko ozobota ata na noboti te okobota lobi osambela ozobebisa projet nyonso ya satana likolo ya bana na yo oyo kobota lobi nzoka bana oyo bakokomisa oseka yo koma te bana oyo yo bakotonga esika otonga te bana oyo yo bakotanga na niveau tanga te bana oyo bakozwa bata minene mpe ya makasi nzoka satana azobosa deja bakokoma te ekosimba te ekotambola te ekeliboso te osambela mpona bana oyo obisa satana okomona bango te okosimba te okomeka te maboko ozobetoma ti
yoka na bondeli yo telema na ebiso yo bana oya yo okosepana nzela bana yo wana tosambela lelo pe sikoyo ozobongisa lobi ya bana na yo yango nazobondela yo osambe na 55% nalingo mata nivo likolo lekelanga ta 100% maboko ozobeta soki yokanga nani tanga komba bana na yo soki nano bota te ozala bakombo deja bana oyotanga kombo mpo na Josue mpo na boye mpo na x ale mata simika Cause administrate na sobondela yo. Cause administrate s'il vous plaît. Olongo sambela sikoyo. Wala sambele pona bana. Tala sikoyo na famille na bino. Na famille biologique. Tata moko, mama moko. Ozoba no bongesa nyonso ebeba. Kaka na fe ba yaya na yo. Soko za mwa liboso. Leki alandi yo. Wa alandi. Mamu de bana fina ba. O sala prière. Ozo beta mabuko. O tanga kombo. Soki bibish. Soki za medio. Soki za nan. Tanga komba yaya. Tanga komba leki. Bongesa no sala kata beba. Ale toke. Ale sambele. Ale toke. Ale poko le kondo atse. O nyo se de ba ni zo na ho. Mungu so ko pa ya mo. Yoka nazobondo na district nazobondo za district ningo do sambela ningo komona pona famille na yo okomona ngona vie na yo okoka samba yoka troisième sujet ozozongisa makambo nyonso ya malamu oyo ezalaka kala na famille na bino banobela pampamba mabana yiko simba makambo etambola papa pa mama na bana makambo beba tosungisa mo maboko so beta tosungisa makambo Ozo se pensa ngai
Comme na 70% prière. Aussi qui déjà ça c'est bien. Yoka. Na pe sujet mususu aussi likaso makase goneka. Yoka sujet. Ozo kanga ba érosion nyonso. Ya la famille na bino. Ya son na famille na bino. Pe ya minioko ya famille na bino érosion. Ozo kanga ya golela. Ya soni pe ya minioko. Maboko sobeto so kanga érosion. Ozo kanga érosion. Bora soni pona nini? Pasa ngosila kate ya nini? Osambela biente. Tala pasa famille bino. Tani le lisara bino. Sina za nini? Ale kanga rosa ngole mata kangango. Ale kangango. Sambela. Nano komite mata. Aleboya. Boya basusi. Aleboya minioko. Aleboya komite ngisama. Aleboya kolele ya famille bino. Ya mama na bino. Ya na bino. Leki na bino. Aleboya. Ale mata. Nalingo koma deja. Elinga bandela yo. Ale fana kina. Maboko Thomas Kolikolo. Kanga mesunayo. Maboko tomba likolo kanga mesunayo. Zamba linga bando sala na famille bina nzana yo. Koza 17. Zamba linga banda. Kaka nengo sambeli pona famille bino. Elingo banda. Otangote. Mote so mata deja. Na abona muto a 10. Ye muto a 10 zo comprendre te.
elingo banda déjà osipe kotango te osandi chaleur déjà zambe nanga ayepo na yo lelo tanenge moto somata okosipe kotete muneko ezofongama mate ezofongama muneko ezofongama ya ça commence à monter nazomona koza 17 ça commence à monter déjà ezobanda l'éternel de tuer a visité yo asala bolamu déjà. Alléluia, tu es le tueur des tueurs, tu es le roi des rois. Ça commence à monter Zamenanga, ezomata déjà recipe otangote kamana s'il vous plaît moto somata recipe otangote Jésus maboko tamba likolo maboko za 17